Hollande, Panama, partout, tozolela bino ici au travail. Biso tozo travailler quoi. Bobo japonais porte-parole à mokili oyo. Et puis maman Charlotte Pigeon. Maman Tony Fatouma. Twingi, Tony Twingi. Maman Fatouma, basalam mingi. Toza Ibrahim, Maman Charlotte Pigeon, frère. Maman Pigeon, maman na biso. Alain Nchangu, Robert Ode Ebembo. Alain Nchangu. Eza bino Gelor pour parolier ya mo. Mireille Yenga. Mama Mireille Yenga, Mireille Yenga, kapote mère, bambote makasi na fan ya Star Boss, eh. bambote mingi mpe na Kofi Aina oyo atikaka biso te. Eh, Tony Twin Golgan, ah, tozali toujours bana bino bango oyo, soki bino te toza te, eyaka bino ozali tozala, ozala koda. Ouais, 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 c'est bien bon tout ça. Mama Diodore, Mbala Makila, na, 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 akombo eza te, mais Mireille Yenga toujours na temps, tala kaka bino. Lela bino mabe, boza grand secrétaire ya Mouv, ye moko Die Mamu d'Angola, mokonzi na bango. Secrétaire général tala kaka bino naolela mabe ah, Marie Claire Fatuma na Magistère tala kaka yo naleli mabe akoka te ah, souci eh. Tony Twingi Tony Twingi naolela yo to bato. Bon, mingi mingi en attendant, vraiment en tout cas, leader na ngai ya Nzambe na nyonso, na mama Charlotte Pigeon, vraiment na baza papa na mama, sentiment oyo vraiment tokotika te, tobayaka toujours na nsima na ye, donc alobi toza wana kaka bana donc bino tout idéologie eza moko, donc na sport Jean Oli Naya, donc Yaniki. Yannick Luta, Luta Mao, Yannick Mao.